Bon, avant que je ne revienne à ces points, j'aimerais que vous compreniez un peu pourquoi tout ça s'est passé en 2017. En 2016, fin 2016, il y a eu un conflit entre moi et Mike à Lubumbashi. À Lubumbashi, quand on a fini à Lubumbashi, après le concert Maximum Célébration, on a eu à descendre à Kinshasa. Arrivé à Kinshasa, tellement que les choses que le monsieur avait eu à faire m'avaient tellement blessée, m'avaient tellement choquée, je l'avais demandé. Est-ce que je peux Quelle rentrer? chose, Peniel? C'était toujours l'infidélité. Toujours l'infidélité. Comme ça m'avait tellement choquée cette fois-là, parce que c'était avec quelqu'un que j'ai commencé à fréquenter un tout petit peu, parce que la dame était un sponsor au concert de Maximum Célébration, c'est quelqu'un que je voyais, quelqu'un qui était autour de moi. Quand j'ai eu à apprendre la vérité, surtout que c'était une femme mariée, ça m'avait tellement choquée. Et j'étais un peu plat, quoi. J'étais un peu plat et vous allez savoir pourquoi. Bokanga année 2016. Bokanga année, je sais pourquoi je parle de 2016. La première fois que j'ai eu à vivre l'infidélité ou bien à vivre choc ya boye, c'était en 2015. Je sais pourquoi je mentionne ça. Tokozongela yango. Quand il rentrait à Kinshasa, parfois, il avait eu à reprendre avec sa relation avec Eunice Olangi. Ça, c'est 2017. Il a eu à reprendre avec sa relation avec Mais Eunice. attends un moment, attends un moment. Oui. Bobalani na Mike na nini? 2013. 2013. Sikoyo 2017 ye bazongani lisusu na ndeko na biso Eunice. Oui. En 2017, ils se sont remis ensemble à Kinshasa. Mais à part ça, même 2017, quand il faisait des sauts au Canada, il a re-rencontré Diane Sarah. Diane Sarah n'était pas une nouvelle dame. Mike et Diane Sarah se sont connus à Kinshasa avant que Mike ne vienne aux États-Unis en 2012 pour libala na biso. D'ailleurs, je me rappelle quand il m'a avoué makambo nyonso à Diane Sarah en 2018, il m'a même rappelé. Tu te rappelles quand on faisait le préparatif du mariage en 2013, tovandaki na salon, on était en train de parler et il y a eu un appel qui est entré d'une dame, Diane, qui était au Canada. C'était cette même Diane Sarah. Ye moko moto avouaki yango, ye moko moto ayebisaki Donc mambo ya yango. Diane Sarah oyebaki? Makambo ya Diane Sarah nayebaki. Quand même ayebisaki oke azalaka ex na ye. Ouais, mais tant bafoto ebimi. Ah, ok. Tant bafoto ebimi, quand je lui ai demandé c'est qui ça, il m'a dit: tu te rappelles Diane Sarah, je parlais au téléphone un jour dans la préparatif à mariage, c'est cette même Diane Sarah. Ah. Oshi te, nakosenga na yo Peniel, osenga Mike Kalambai pardon, osenga Mike Kalambai pardon. Azali papa bana na yo. Ata bokabwani, c'est normal, dans la vie tout peut arriver. Elobi te ke soki bokabwani na ndeko, akomi mbala moko ennemi juré na yo. Non, tout peut arriver. Bokobala na bokabwani, mais vie na yo ese limité wana te. Moto ya moto mpe akoki kocontinuer carrière na ye ndenge Nzambe abongisi. Mais koluka koridiculiser ndeko na yo Kalambai mpona makambo oyo ya kala, makambo ya bolingo na bino, bala kobimise na balabala, kobimise na saleté na ye, na bosoto nyonso tu, kobimisa ngo boye, en tout cas je n'ai pas aimé. Mpe tozali ebele tosepeli na acte oyo osali te. Soki ozali mwasi ya mayele, réparer si, même si bokozongana te, mais bongisa relation na yo. Dans la vie, on ne sait jamais. Tala lelo osali réputation ya mwana mobala bato, moto asalelaka Nzambe, oyo akoédifier banzembo na ye, ça nous édifie, hein? Quand Kalamba il chante, vous sentez que la gloire est là. Naponama na Nzambe, nalingana na Nzambe, nayebana na Nzambe, e ngai moponami. Atelela motema na ngai kokomona pasi epai ya papa. Nga nazalaka héritier, anga nabela, il est toujours près de moi. Soki naleli, il vient me consoler na maloba na ye oyo etonda bilaka. Zokoa banzembo oyo mosantu nalola bolesamango bana ngai papa epa na yo mabolongo nyonso ezongumama. Yo ozali Nzambe mokeli ya milimo nyonso, oyeba ngai avant mokili ayeba ngai. Esaya kolo monene boye ayeba ngai. Vous voyez quelqu'un qui nous amène dans la trône de Dieu. Lelo olingi osalir ye, oréduire ye, oboma carrière na ye. Oh ma sœur, repens-toi. Non, repens-toi. Voilà, bandeko balandi ya Zoom Congo Plus TV, tozali na bino ensemble. Mbote na bino bisika nyonso bozwami kolanda biso. Nga wa bino te, Makusa Excellence, le pasteur de la presse congolaise. Naye na bandako na bino mpona tosolola masolo moko ezali kodéranger ces derniers temps na baréseaux sociaux, ezali kotambola makasi. Ezali dossier ya notre frère Mike Kalambayi na mwasi na ye Peniel. Je crois que eza dossier moko très sensible oyo lelo ezangisi bato ebele kimia. Bato ebele bakomi na badécision mabe contre bandeko na biso bayembi. Alors, avant de développer, je vous demanderai les gens de vous abonner dans notre chaîne, ya kocliquer na se wana place bakomi "abonnez-vous", s'abonner et activer clochette pour à chaque fois, parce que nous n'avons pas seulement des actualités na domaine oyo, mais nous diffusons tout comme actualité politique, culturelle, masolo ya bolingo, beaucoup beaucoup de choses. Donc on est là avec vous. Mais po tosolola na bino ensemble te makambo oyo, lisolo oyo, problème oyo ekomeli ndeko na biso Mike Kalambayi elongo na mwasi na ye, ezali kosala pasi, bandeko. Vraiment, je me demande beaucoup mpona nini soki kaka mwasi na mobali bakabwani, moto na moto akomaka komilukela baraison na ka na ye. Pourquoi ezalaka bongo? Pourquoi kaka soki mwasi na mobali bakabwani, oyo place akei akomi koluka baraison mpona ekotela ye? C'est comme notre frère Wazekwa aloba, eloko ekotelaka moto koleka raison ezali te. Lelo toza komona eza kosala pasi makasi komona ndenge couple oyo bazalaki ya Mike Kalambayi kotambola partout na baclip, na baconcert. Ozo kotala boye, la femme était là en train de soutenir son mec. Mais lelo, d'emblée, il y a de publications na baréseaux sociaux, bafoto, toyebi te est ce que c'est vrai ou bien eza nango kaka bato bakoluka kodiaboliser notre frère Mike Kalambayi. Moi, je me demande que pourquoi les Congolais, pourquoi tozali unité, pourquoi tona bolingo te entre nous, hein? Esali nga parce que quand j'ai eu le temps ya kolanda baimage ya Peniel, kolanda badéclaration ya bandeko misusu, j'ai vite compris que les Congolais, nous ne sommes pas unis, nous ne sommes pas vraiment soudés, parce que le frère Kalambayi, après tout, c'est notre frère, et la sœur Peniel, c'est aussi notre sœur, vous voyez? Mais likambo ya couple, likambo ya bolingo oyo ngai na kokondane makasi ezali façon togravise likambo oyo, bandeko, eza kitoko te. En tout cas, wana mpena naza koloba yango franchement, eza kitoko te. Yo mpe oza marié na ndako na yo, ozangi baproblème te, hein? Yo okomi kopublier image ya frère Kalambayi, okomi kopublier, koloba mabe mpo na ndeko na yo Kalambayi. Est ce que na ndako na yo baproblème ezalaka te? Tu as aussi des problèmes avec ton mec. Ndako nyonso, bandeko, ezanga baproblème te. Et vous allez comprendre que devenir célèbre dans la vie, kokoma star, kozala star, eza chose facile te. Nakoloba na basi nyonso oyo babala bahomme politique, baartiste, moto nyonso oyo akoma célèbre na domaine songolo, je vous dis que eza facilité. Lorsque vous vous engagez mpona koluka kobala mwasi, kobala mobali oyo azali célèbre, ndeko na ngai, il faut avoir des nerfs solides, il faut avoir des nerfs solides, parce que mutu oyo oke kolinga, il a des relations au-delà de ses imaginations. Je vous dis, il a des relations avec tout le monde, couche nyonso ya bato, bashege, bandumba, bapasteur, bapoliticien, batakisi, bato nyonso. Parce que vous savez, l'élévation eza lokola aimant, l'élévation eza lokola aimant. Ntango ozwi aimant, oplace yango place mabende ezali, ekomema mabende nyonso. Ezala mabende ya bien, ezala mabende ya kogâter, ezala mabende soki nini, ekomema yango nyonso. Mais ce que nous devons faire eza que ya koyeba kosoutenir bandeko na biso na baprière, parce que le frère Mike Kalamba est tel qu'il est là, il est en train de faire la fierté des peuples congolais partout au monde. Yo ndeko ne congolais, okomi kozwa temps ya kocritiquer, ya koloba mabe mpo na ndeko no Kalambai, vous gagnez quoi? Nyonso naka mpona bosalaka base et ridiculiser votre frère. Non, en tout cas eza malamu te. Les Congolais, nous devons changer. Wazekwa alobi richesse oyo bapesa biso na Congo eza nde kimotema mabe. Kimotema mabe, yango nde richesse oyo Bacongolais baza nango. Comment okoki kobanda kocritiquer ton frère? Yo mwasi, mama Peniel, oboti na ndeko Mike Kalambai, mais quand même soki omonaki ye na bamabe, osupportaki. C'est normal, c'est normal. Omona mobali aza mutu, ndeko aza mutala. Vous savez, hein, il n'y a que Jésus, il n'y a que Jésus qui n'a pas commis le péché. Il n'y a que Jésus. Je vous dis des choses vraies. Même les apôtres qui ont marché avec Jésus, même les prophètes de l'Ancienne Alliance, tous ont péché. Parfois Dieu permet makambo mosusu ekomelaka biso na la vie mpo na toyebaka grandeur na ye. Nzambe akabelaka nkembo nde na bato te. Soki yo nano osumuki te, soki yo nano okwei na lisumu te, koseka te ndeko akwei na lisumu, koseka te ndeko oyo abeti libaku. Eza lokola proverbe akoloba, Ecclésiaste: moto oyo awuti bitumba te, moto akokende bitumba aseka te moto awuti na bitumba, blessé de guerre. Ye awuti bitumba, azongi, quand même tomoni ye. Est ce que ye soki okoti na bitumba wana, okobima vivant? C'est ça, c'est comme l'élévation, bien aimé ma sœur, mon frère, toi qui me suis. C'est le pasteur de la presse congolaise qui vous parle, Makossa Excellence. Je suis là. L'heure est venue pour la totelema, tobanda kodéfendre oyo nyonso ezali ya malamu, to réencadrer, tozongisa bato na nzela, parce que tosenti ke todécouvrir ke mabe ekoti ebele, mabe ekoti ebele. E soki tokangi monoko, bato bakokende na kati ya kufa, na kati ya liwa. Parfois il faut être des sentinelles mpona kosauver bandeko misusu. Vous savez, il y a des gens qui sont sensibles, hein? Ayoki kaka information boye, mbala moko ayini ndeko, mbala moko azwi badécision contre ndeko. Ah, nakosala susu album na ye te, nakoyoka susu te. Mais qui est-ce qui a poussé Peniel oyo bana kobimisa baerreur ya mobali na yo na télévision? Okoki koleka na baémission nyonso, koloba mabe na ye, atambolaki na basi boye. Oui, c'est normal, c'était le passé. Oh, yo olingi akola ndenge nini? Aza mutu, c'est normal, aza na passé na ye. Kalambai, c'est une personne, aza mutu lokola bato nyonso, aza angelu te, aza na basentiment nzoto. Yo quand même aye kohonorer yo. Sikoyo obomi libala mpo na nini? Mpo kaka na kokake yo te, ex na ye akomi kosala be. Non, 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 non. Une femme sage ne peut pas détruire son foyer mpo na barumeur, mpo na barumeur, non. Vous savez, na bandako nyonso oyo tozali, baparent na biso bakolisi biso, baautorité nyonso oyo ozomona oyo, vous pensez ke bakutanaka na makambo te, hein? Peniel, na kos'adresser na yo nanu, Peniel, na acte yo osali, j'ai trouvé ça vraiment bomwana makasi. Pourquoi tu as voulu simplement crucifier ton mec Kalambai? Pourquoi tu as voulu faire ça? Oza kogagner nini? Pourquoi oza koluka kobebisa carrière na ye? C'était certain de Dieu. Ntango olingaki ye, ntango olingaki ye, ovandaki na ye, tu savais que c'était certain de Dieu. Mpo soki omonaki ye na bakisi, ongaki deja okima ye na ta wana. Soki omonaki ye na ndenge mokili balobaka: "Oh, Kalambai boye, Kalambai boye", mais ongaki okima ye. Mais pourquoi ofanda na ye pendant tout ce temps? Est-ce que likambo ya infidélité ya mobali ake kolinga soit ex na ye, soit mwasi moko boye, yango nde ekekabola yo na Kalambai? Non, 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 tu avais déjà quelque chose que tu préparais. Si, si, ça oui, je suis clair. C'est vrai, akoki kobeta yo, c'est normal. Oh, mais c'est quoi ça? C'est quoi ça? Babeta yo te, yo nani, hein? Même kutu Bible elobi fimbo ebongi na mokongo ya mwana mpona koredresser ye. Le Seigneur nous châtie non pas pour nous faire du mal, mais pour nous redresser. Soki yo omanquer mobali, soki yo odébordé vis-à-vis na mobali na yo, eke alobi aréagir. Johnny Mwadi, bino bato boza kuna na Londres, Nenette Podi nao, hein? Bolanga makambo oyo ete ya bino, hein? Ete ya biso, ete ya biso nyonso. Tu ne peux pas refuser oboma libala na yo mpo na mobali na yo azali kovivre na mwana mwasi moko boye. C'est que tu n'es pas forte. Une femme capable, il faut défendre mobali na ye, même na kati ya baerreur, même na kati ya banini, il faut osauver ye. Soki olâcher, c'est que tu n'es pas forte. Croyez-vous que mobali yo kolinga, Peniel, mobali yo kolinga, akobatela yo lokola angelo Gabriel? Non, yebisa ngai. Ntango mosusu yo ozokataki mobali yo kolinga akobanda komema yo na maboko, komelisa yo biberon lokola bébé, c'est comme si il y aura pas de problème. Non, tu te trompes. Ntango mosusu oya kosala kombo na nsima ndeko Kalambai, ntango mosusu oyaki na profil moko pembeni ya Kalambai mpona oluka osala buzz, mokili badécouvrir yo, osala bamakambo mosusu. Si on peut dire comme ça, aza mobali oyo ahonorer yo. Basi mingi avandi na bango, c'est normal, je dis que c'est normal. Ahonora bango te ndenge ahonorer yo, ahonorer yo na mokili mobimba. Kaka na mwa eloko moke Okalambai, ex na ye akomelaki ye, atindi bafoto. Vous ne savez pas que les hommes célèbres, des hommes célèbres bazalaka toujours tentés? Vous ne savez pas qu'il y a des gens qui font des complots pour détruire carrière ya bato wana? Nalamuki, bosabonner, parce que mikolo naza na chaleur mpona koexpliquer baréalité congolais. Tolingana, congolais, tozala soudé, tosoutenir bagrâce oyo Nkola apesi biso, badon oyo Nkola apesi biso na kati ya mboka. Bakalambai, bafally, baFerre, ce sont des dons oyo Nkola apesi biso na kati ya RDC, bakosala fierté ya mboka na biso. Mais soki yo congolais okomi kopublier babiloko moko mpona koridiculiser ye, mpona koréduire ye, oza na bolingo ya mboka te. Koshi te, nakosenga na yo, Peniel, osenga Mai Kalambai pardon, osenga Mai Kalambai pardon. Azali papa bana na yo. Ata bokabwani, c'est normal. Dans la vie, tout peut arriver. Elobi te ke soki bokabwani na ndeko, akomi mbala moko ennemi juré na yo. Non, non, tout peut arriver. Bokobalana, bokabwani, mais vie na yo ese limité wana te. Moto ya moto mpe akoki kocontinuer carrière na ye ndenge Nzambe abongisi. Parfois Dieu nous met ensemble mpona objectif moko, hein? Oyo yo nanga ntango mosusu tokoyeba yango plus tard. Mais koluka koridiculiser ndeko na yo Kalambai mpona makambo oyo ya kala, makambo ya bolingo na bino, bala kobimise na balabala, kobimise na saleté na ye, na bosoto nyonso, kobimisa ngo boye, en tout cas je n'ai pas aimé. Mpe tozali ebele tosepeli na acte oyo osali te. Soki ozali mwasi mayele, réparer. Si même si bokozongana te, mais bongisa relation na yo. Dans la vie, on ne sait jamais. Bino bana poto wana, ndenge na bino bovivaka, hein? Mais après tout oza mwana Nzambe, osambelaka. Le Seigneur dit: pardonner ton ennemi. Oyo akosala mabe, limbisa ye. Kalambai, c'est vrai, ndenge yo moko oza koloba, asali mabe, mais je n'ai pas aimé ndenge obimi na média koya koridiculiser ye. Tala lelo osali réputation ya mwana mobala bato. Moto asalelaka Nzambe oyo akoédifier, banzembo na ye, ça nous édifie, hein? Quand Kalamba il chante, vous sentez que la gloire est là. Naponama na Nzambe, nalingana na Nzambe, nayebana na Nzambe, e ngai moponami. Atelela motema na ngai kokomona pasi epai ya papa. Nga nazalaka héritier, anga nabela, il est toujours près de moi. Soki naleli, il vient me consoler na maloba na ye oyo etonda bilaka. Zoka banzembo oyo mosantu nalola bolesamango bana ngai bapepa na yo, mabolongo nyonso ezongumama. Yo ozali Nzambe mokeli ya milimo nyonso, oyeba ngai avant mokili ayeba ngai. Esaya kolo monene boye ayeba ngai. Vous voyez quelqu'un qui nous amène dans la trône de Dieu. Lelo olingi osalir ye, oréduire ye, oboma carrière na ye. Oh ma sœur, repens-toi. Non, repens-toi. Peniel, je te dis en face, repens-toi. Ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. Mabe nini oyo balimbisaka te? Likambo yango nini oyo esilaka te? Soki bokabwani, bokabwani, c'est normal. Okoki na makambo te, okoki no kokosupporter mobali na yo te, bere ya mobali na yo te. Tant tobalanaka, on dit que c'est pour le meilleur et le pire. Toi, tu veux toujours le meilleur, le pire tu ne le veux pas, hein? Le pire, tu ne le veux pas. Ok, une femme dans la maison, c'est une maîtresse. Elle est là pour gérer les problèmes. Motema Nzambe apesa basi ezali motema koyeba kosoutenir. Moto achangeaka. Quand quelqu'un commet des erreurs, il arrivera un moment, la personne va se ressaisir et garder sa position du bon, c'est-à-dire il va rester quelque part attaché na mwasi na ye après avoir commis baerreur ebele ebele. Peniel, zongisa motema, senga Kalambai pardon. Naleki awa mpona soki Peniel, senga Kalambai pardon na bilobaloba oyo yo olobi, obimisi makambo mosusu, tu as créé des choses mpona koridiculiser Kalambai. Les Congolais, totika molimo oyo ya kokritikaka bandeko na biso. Bos'abonner na magazine Zoom Congo Plus, na chaîne na bino Zoom Congo Plus TV. Bos'abonner parce que il y aura des choses oyo tobongiseli bino mpona koédifiaka bino à chaque moment. La politique, on est là pour vous édifier, pour vous présenter ce qui se passe dans notre pays. Na masolo ya bolingo, on est là aussi pour parler. Il y a encore d'autres surprises tobombeli bino na émission na bino, na chaîne na bino oyo tolobelaka nyonso. Bos'abonner massivement. En tout cas, bambote ya kokende tout droit kuna, tokomona Johnny Mwadi, Nenet Podi, Naomi Podi, Papa Ide, Anna Ndombe. Toza bino ensemble, Maître Iliko Podi, Apôtre Silas Kombo, bana Nzambe nyonso. Vraiment, Bacongolais nyonso, tolingana. Message ya bolingo ezala moko ya baélément oyo toya koyeba kobatela. So omoni ndeko akomi kocritiquer ndeko na ye mingimingi, tale malamu, tale malamu. Ngai na bino tokutani à la prochaine. Bobenga s'il y a des réactions, bobenga na banuméros affichés, boécrire biso, bokomela biso. Nous sommes là mpona to ramener Congolais na bomoto, parce que Congolais abebisi bomoto na ye makasi. Ezalaki ya bino Makusa Excellence, le pasteur de la presse congolaise. J'étais là au milieu du village pour réencadrer makambo. Toza na bino ensemble, à la prochaine.